Jambo, bonjour, good morning, good day, nice day. Leo Mazembe, Miko Mazembe Leo, dimanche à Kamalondo, nous serons tous là. Moi, je serai là. Je vais faire le déplacement pour Mazembe, le patrimoine de notre pays. Omoni Congo, biso moko kaka mutu nde. Omoni ba Zaiko wana, ba Viva, ba Quartier Latin, ba Ok Jazz, ba Bana Ok, ba Victoria, ba Wenge, eza patrimoine ya mboka oyo, tobatela yango. Dimanche oyo na Kamalondo, bana Lubumbashi, bana mboka Joseph Berthier, bana mboka Moïse, bana mboka Peli Selemani, bana mboka Papi Kamba ya Boski Tenge, bana mboka ya Papi Seoul, Mopao arrive chez vous demain parce que dimanche nous serons tous au stade pour Mazembe. Miko Mazembe. Hey. Jemo Kingia, Vicky Jenny, olanda makambo Mazembe. Miko Mazembe, naza Mazembe, nga mpe Mazembe, Kongo mobimba, tutawina. Ah, Ben. Joseph Berthier. Miko Mazembe, naza Mazembe, tokolonga ye dimanche oyo na Kamalondo. Omoni noir blanc oyo eza couleur ya tchatcho. Omoni noir blanc oyo eza bourgeoisie te, eza couleur ya Mazembe. Brice Mpangi ayaki auti Londres, mboka mama Rifa. Mais Sandra Kazadi, Angelou Central, boyebaka yango, Nicole Boybanda, ata boke na boro na pembe, mais dimanche oyo eza ya Mazembe, biso tu tokenda. Allez, tout le monde. Miko Mazembe, toza Mazembe, Kongo mobimba, bana basi, bana mibali, biso Mazembe, Fally Ipupa, Héritier Wata, a biso nyonso toza Mazembe, Cindy Le Cœur, Odoga Bara, Soleil Wanga, Wapi Montana, biso Mazembe, tutawina ye, tokolonga, tozala ya kosangana, tozala bloc dimanche oyo, dédicace spéciale na Mazembe. Zembo Tingia, Chiboa Pula, Laurent Lorenzo, Simon Mbongwe, Joseph Berthier, Messie Ngandu, Joseph Berthier, Papi Kambaye, Peri Sele, biso Mazembe, mpona Mazembe, tondimi tokufa, baboma biso, mpona Mazembe. Tout le monde, Biko Mazembe, naza Mazembe, oza Mazembe, tout le monde, Kongo mobimba, toza Mazembe. Restons bloc, faisons bloc. Dimanche bana Lubumbashi, bosala nga plaisir, tozala wana biso nyonso. Nga déjà na couleur na biso, bino boyebi. Tous pensée unique Mazembe. Tous avec les véritables champions, le patrimoine de notre pays. Mazembe ndenge kaka Quartier Latin, patrimoine na mboka oyo. Orchestre ba Mirage, orchestre ba Montana, orchestre ba Doa Congo, orchestre ba Binda Bass, orchestre ba Feli Tyson, orchestre ba Sam Chintu, orchestre ba Suzuki, orchestre ba Mboshi Lipasa, orchestre ya Popo Lipo, c'est-à-dire babeta ba guitare quoi. Hein? Popo Lipo, Zangilo, Misapi ya Or, orchestre ba Lebu Kabuya, orchestre blague te, ya pamba pamba te. Bientôt bokosentir mpe bokoyoka. Ayo, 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 leli, ayo, ayo, leli. Oyo biloko ya le 22 décembre. Na showbuzz moto azanga te. Nasenga na bino bozwazwa deja babillet po ekosala mwa ndenge kua. Nazali shana kitoko, nazali shana kitoko, bazalisaka te moto ya mokolo lobi azwa traitement pesanga takalma. Quartier Latin, orchestre ya Babia Ndongoro Shokoro, mingongo likolo ate banda mpe ezala orchestre ya Eric Tutsi. Bazelisaka te moto mokolo yazwa traitement sanga atakalma ye. Nga nakota na mongongo ya bato basengaka mbongo, nga sanga na bolingo ye. Orchestre ya mama ministre Fifi Busa, orchestre Zina Bilao, orchestre ya Yuyu Chivuna, orchestre ya Banono Makoso, orchestre ya Bakuengita, orchestre ya Bapatricia. Bapatricia nde bamo ebele na kati ya mouvement. Hey, keba suka Sylvie Didier Classe, Sylvie Didier Classe, Delta Charlie, Sylvie Yambi Yambi. Ere mo bokopela bato bapesa bakora wana kwa bokopela bango ere moko. Ah. Nabeta bango soki nzembo nini basepela. Zongo atalaka weekend yango fo bazala ngo ta mwa.